Bon, nga so nazaki Gladys. Ataki sinanga na simba, na chrétien mais na simba ataki. Ko sala yeni. Tena zo pena Tony wana koma pena marque de poser nanga pona libela. Atika soki Michel. Donc na linga ki vraiment na commissaire yanga pona libela. Baluna yo ki nalandi pe mission moko na poto kuna sami na ndeko muso na poto kuna mais a encourager na yango alobi ke non faut ko sala bango bongo faut ko betaka bango bongo parce que ndenge za wana bazozo mibali na biso awa mais ye pas akina kisasa awa to yebite so ya bana ozo mibali ngo poto te mais siko ya comme na poto lobi balone ko so bazozo mibali na biso awa faut ko betaka mais ye ndira encourager na vraiment en tout cas na mutazolo bafala ki obeta ye moko to yebi ya atala masolo toyebi ye bula mama ozwango ya mesure nyonso ya couleur nyonso ya ndenge nyonso tu ne pas mieux placé ya ko juger Gladys to ya ko juger basi oyo bazolinga mibali ya batu mama oza mieux placé te ya oza mieux placé te ndenge oza wana oyo nyonso alobi wana yebi ete na pesi wana message nazo s'adresser na ye mama oza mieux placé te ya koloba ke ba beta ekwele Gladys bozaka kawana photo sexy bozaka kawana photo sexy donc mibali nyonso ya poto wati ndata 10 francs na ikomika photo Congo France bisona bango na biso bisona bango ekara molai France.com site ya tolo masolo ya danger masolo ya kitoko Congo France.com. Les internautes partout bozali tolobaka toujours bo s'abonner massivement na site na biso www.Congo France tolobaka toujours ezakande makambo na votre humble servante na bino Nicole Nzemba ya ba Nicole balobi toujours bolanda ndule news ya Nicole Nzemba yango nde mikolo ezo pesa makambo na kati ya Congo France babi Congo France lelo toza awa na plateau na biso ngai na concernant Ngai Audrey tozo sala analyse de l'auto lobela o biso tozo mono zo passer na kata société na biso vraiment en tout cas to sali remarque on a komona ke non mibali ya poto tango bango nyoso bazo ya Kinshasa a vraiment bazo biso ka toujours baza ba célibataire to ebeli bango ba marié te vraiment en tout cas beaucoup plus baza ba célibataire mais tozo mona ba surprise ezo mona na kena sima tozo ko découvrir ke baza ba marié mususu ko mona tango benga kaye musu madame azaka ke ina ye mususu azana veilleux azana retraite ake musala o kana sanga moko atilo pe vidéo moni ndaku mena simoko yoka akomi marié tala ndeti exemple toza ngo lelo o to Monica o lelo to vandel pe na plateau to ko débattre pe na kawana ya ndeko na biso o to uti ko mona biso no to moni ndenge makambo l'équipe na yeme tango yazo samba zolo ba ke ya ebite ko mobala zaki marié vraiment en tout cas to ko lobela ngo lelo to yeba e loko nini e passer na ndeko na biso vraiment parce que ya lobi ya yeba kite ke mobali na za marié ya yeba ke mobala za célibataire mais lelo tala ku o ya kwe akoyi nango si et comme na niveau de mon anidité na libanda vraiment en tout cas et ça li pas si mingi parce que balobi bo mama et bomba makabo mama ezaka na kati ezalaka esengoka na mutoyo azapa mona ngo babengi papa donc bison so moni ngo na ba internet en tout cas yango le tozo débattre awa tozana concernant kande na lobaki Diane kande na lobaki Audrey na bosani na lobi Diane yepe kaza concernant ya kata Congo France na pesi Audrey bonsoir. Bonsoir Nicole. Voilà Audrey yo ki si jo toza nango lelo vraiment en tout cas tozo lobela ba bandeko oyo ya mibali bandeko na biso mibali vraiment tozaka bandeko na bino hein tozaka vraiment bandeko na bango Audrey mais oyo le kaka biso na bango vraiment to ko mona komi lokola ko sakana na batu tozo mona o katinda photo lobo moni photo en komi na internet oyo ko madame mutasali vraiment mais yo ayebisa ki oza célibataire iso sa ndenge ndi na mitema. Ah, merci vraiment, concernant Nicole. Et ça a passé. Et ça l'a passé pour être vrai. Et ça l'a vraiment passé. Ils ont dérangé, ils ont gêné public au Batlanda biso, ils ont gêné les parents au Babota biso comme on a les lobana baboti, bah s'attendre le maire pour na banana, bah s'attendre na ba bonne chose pour na banana, mais après et comme au lait to l'axabango le meilleur, moi éducation tous dans la famille, bah mon ande mitakala, bah mon abitumba, bah mon aba éducation moko amabe, donc ils ont ça l'a vraiment passé, même car on a ba parenté, même na biso moko, hein, baninga basi vraiment
vraiment en tout cas ce qui moi ma beza moi mbebato me campe ko bongisa et puis ba même mibali wana o ba traitera biso le lokola ba lock ba torchon ba me campe ko revoir les sous moi ba comportement na bango donc ba longola ba sales habitudes ba chapina bola mupo nyonso wana ezo faire partir kana lokumu mboka pe ya mwasi. Ok, vraiment, tolobi nyonso ko faire partir na lokumu ya mwasi balobi abombaka nidité na vraiment en tout cas wana na pesi mbote na mo boss José Didi Pumba balobi yenda sala ke Nicole Nzemba lelo bomona ye bomona ndule news bomona Nicole Nzemba na lisango eza mo boss José Didi Pumba wana pesi mbote na mama Emily Nzemba motema ya tous pepele ya mbetolo mama chérie en tout cas au trait tozo ko ba toujours tolobi boye vraiment en tout cas bandeko mibali o bazana poto bango balobaka toujours baza ba célibataire mais nattant to découvrir bango baza ba marié siko basi na bango bazolinga ko comprendre que mibali na bango balobaka baza ba célibataire fuma pona ko lobani parce que ndeko na biso azo témoigner ndeko tozo lobela pele to kokota na sujet na emuke azo témoigner que ya eba kité mobali wana za marié vraiment mais moi si a ajuster na ndenge o ya moneki ya agir. Bon vérité ça va moko hein ba pokola na ba vérité maquillage singa na olinga mobali ya ota poto e sanga za célibataire na ozala pe bête il faut na vérifier il faut na yeba si réellement mobali wana za célibataire so il na vérifier et que na moni maele nange suki na olingo ndenge yo yelinga célibataire to memani bongo et le jour où on découvre la vérité ce bolingo école a déjà toqué non ka bongo là c'est Audrey qui parle donc eza ba propos ils ont engagé kanga moko donc mobile ko yo ko sayo et après découvrir vérité bolingo commis déjà makasi na monité autrement au sala mais déjà ko comme na ba niveau oyo par exemple les solo na biso ya maman Michel Onde to sa mana Gladys nde eza mabe omoni mobali aza spécialité mibali wana kaka bango bazo ko créer les biso entre basi ba problème omoni bolingo eza blague te bolingo ba jeter bolingo déjà c'est comme na ba niveau moko boye je ne pense pas que muto akoki ko sala ka marche en arrière facilement omoni donc tokoko lo bape que la fille balingana ki na bango vraiment tena mobali mais o basala ki na mo ba temps wana bazala ki to e bien opété bolingo po o marquer muto ezaka fo bosa une année 2 ans te atana une semaine pe muto pe akoki o marquer o pe atika gravé na mémoire na yo comme problème boboyana donc basi faut pas comprendre ngo donc tant mibali na bino bazo ta poto basa poto disons faut pas comprendre tant mibali na bango bazo ta poto bazo koko sabiso awa eza problème na biso te ba mama poto bo finga ka biso bana Kishasa bo silisa biso lo bonyokola biso be konyokola ezali kambotali na ngobiso etali mibali na bino moko donc so bazo ya Kishasa awa pona ko déranger biso ba fia kinto vanda banzala na biso ya Kishasa ande bo finga ka biso bozwa ka bango bozu ba sexe na bango bo encastrer yango soit bozu ba sexe na bango bo saleli yango ba cage ande to mona ba chaka ba ibu ba perroquet bo che sexe na na cage aye pamba azongi pamba parce que boy to komi kozala kozoba insulte moko oyo tozo mériter te biso no sotoza na sac moko na bato ba sala ka mabete to bazoko tsa biso na sac moko yebisanga nanu est-ce que bolingo ngo pe ko mama na elongi ki mari yango Nicole ba komana elongi ke no mobali o aza fiancé aza marié to aza célibataire c'est vérité ko utaka pa na ye moko bango mo pe basango ya poto mais c'est ko vérité ko uta pa na ye moko mais la plupart mi balango bazolinga pe ko ba vérité to ndie bazomona suka lobi vérité ke ngai ne naza be mama nde nazolingo boye na bala ondiko ko boya ye ok nde singa ni konde na fandi boye vraiment en tout cas na linga na nga kutumtalo bananga vérité et ko dépendre siko na ngai so na moni ke muto ebisinga vérité ke aza na marié na yike non na ko ndima nanga marié mais na koyeba ndenge toko gérer ezo dépendre na ngai mais so pe lo kosi na linga ko muta kosa te mais bango siko ndie na départ bazomona so balobi ke mama au train ndé na zabo ngana bala au train on dirait de kondima te bon ba lâche nde bazabon mobali o azobomba tanga omona bota Audrey boy azomona ka Audrey soki na raté Audrey so na ebise ka Mario Audrey ko tika nga donc malamu kana kosa e kaka pour kanzima tanga konzima na sima ndako yako découvrir mais ko découvrir on se comme mabe loko tozo telemia mais baza ba lâche waze kwa yembi abiso ki omoni mwasi olingi mwasi boy se kazaka fidèle na mninga no mobali bongo siko bitumba ngo to bundanga no ya nini o na boy et comme ma paix à violence te na boy donc koko kanganga na makasité yebisanga ipesanga statut na yo oza célibataire tu me dis okoko zape célibataire boye na lingi opete mais marié aye na lingi et ko zape marié boye na lingi te célibataire ezo dépendre na bagu na nga ba choix na nga na disponibilité na nga ya temps oyo koyela so nazo occupé désolé
soki naza occupé te, ah, là c'est bon. To memi ngo kande to ko membela ngo Nicole, mais ko y a vraiment un mensonge, ce sont des lâches. Vraiment bali oza sur na ye abike te, biloko nzoto tout et ça la ka abike poche na eza mulai, a ya na vérité, c'est ça. Ok, vraiment, balobi, ndou les news, tolandaka Nicole Nzemba, ndou les news de makambu, vraiment, en tout cas, balobi, Audrey. Si tu continues na sujet de qu'on a biso wana oyo, tu komona nidite sambwe libanda boy, vraiment, balobi, mama et pesi kilote. Si tu loba nini, na mama oyo agir ma bembongo, tina niveau ya ko condamner muninga na kati ya chambre na ye, balobi ko beta muninga lokola sac ya box matin midi soir, mais pendant que fallait qu'à vérifier, peut-être muninga pas yeba kite yo koloba ni pona par na ye. Bon, nga so nazaki Gladys ataki sinanga na simba, na chrétien mais na simba ataki ko sala yene. Tena zo pena Tony wana ko mapena marque de poser na nga pona libela. Atika soki Michel. Donc nalinga ki vraiment na commissaire yanga pona libela. Donc ceux qui pèsent na prière o sala rapena po ekanga mobali po kisi kuto ezala na puissance te. Le ko anga boye nazana nga chrétienne na simba na nga biloko wana te na kota biloko wana te, mais en tout cas eloko moi so na salaki ezaloko la Sony Nicole Nzemba Sony yaya. Comme na moi si bazo panze loko asoso obi ba biso ba mama tokenda wenze to monde bakabola soso na katikati na wenze ela luzo na kati yoto dry luzolo vraiment tout na kati yote ngai na ke ko découvrir makambo na ville na yokango na mono ba internet ba betelinga pa bandeko na bazana poto to likamure lekina kishasa fubo za mayele boy mais to za mayele ndenge ni panda ke tozo dinga to za mayele mais mutu muso ko masque vina na ndenge moko ozo lukoza la mayele mo ozo koma nesika zo komisa yo te vraiment tout cas siko na ke na ville ndenge na ke découvrir vraiment na yo ki somo mais non nazo biso likambwana na Kishasa ta musu ba bazana poto bolo baba ebite likambwana na Kishasa nazo biso za na emploi mususu likambwana na Kishasa oyebi mukolo eloko ane sama batindelanga yango Nicole bande konoso bazolanda biso na juste ka moi précision pour eloko wana mukolo ba publier ba photo wana c'était un bon matin à 10h du matin na va nanda kuna fongoli connexion na moni un de mes admirateurs a tindelinga photo wana nabi ezaki débat tout ça la débat entre Congo congolais à Brazzaville et Kinshasa et hier comme ça congolais à Brazzaville azo défendre peu congolais à Brazzaville ngape lokola mwana mboka pe nazo défendre yanga imboka Kinshasa mais bisinga lobi mais biloko oyo neti vidéo nazo tindelo et salamikuna biso na Brazzaville romona te ba sala ngomutu et surtout que nous na Brazzaville to respectera pe image à moi si on peut jamais faire ça mais bino kuno zo défendre Congo Kinshasa tala makamba sali ya mninga na moi si ndatindeli ngai natali vidéo na bime papa pona ni oposo kabolango okoko supprimer abime c'est panzani na osandeni nde na mona vidéo ya Gladys la zuita Nathalie le même jour na butu na kiko luka confrère nanga que j'ai sali en passant Adam Suluzolo Mondoi que j'aime beaucoup mbala pembe na kepa Adam Suluzolo na kuti Gladys azaki vraiment bien tauto tourner émission et puis bazo benga azaki mana état moko ya malamu te bazali na avocat na ye nde na meki ko supplier to ça l'émission alobi na okokati nazoka mutu passe na sombela même kisi amela toluki mo à manger to lien on était ensemble le jour là il faut mona muninga moi si comment elle était hein donc de passer donc déstabiliser donc na bi kutote ngai na place bon je sais pas mais elle était forte conseiller vient à yepé à yanda vraiment Adam sa conseiller qui a remonté moral avocat na qui on a remonté moral moi également na remonté qui est moral les toi comme on a moi conscience et à qui moi kozonga mais azala qui a battu ozomona sex o ya sambusi eze muninga na moi si kozolo kola muninga na moi si yo mama soko sala sport na yo comme lita mais bunda na ring ya bunda na ring longa na kati yo te Audrey nga balona yo ki na landi pe mission moko na poto kuna sami na ndeko msoza na poto kuna mais a encourager na yango alobi ke non faut sala bango bongo faut ko betaka bango bongo parce que ndenge zawana bazozo mibali na biso awa mais ye pas akina kisasa awa to yebite so ya bandozo mibali ngo poto te mais siko ya comme na poto lobi balone ko so bazozo mibali na biso awa faut ko betaka mais ye ndira encourager na vraiment en tout cas Nathalie yango sali pasi mingi vraiment parce que biso tozo le la poto moni tango mama moko asambwe po eloko biso to na forme moko
tant maman moko sambwe car maman bazomona nzoto a Gladys mais songa pe na leki bazomona ka yango na ka to mona tozomona mona yango na pe ka ezolika moni teke e pesa na valeur te Nicole ye mutazolo ba fala ki obeta ye moko to yebi ya ata la masolo to yebi ye bula mama ozwango ya mesure nyonso ya couleur nyonso ya ndenge nyonso tu ne pas mieux placé. Il y a qu'au juger Gladys, tu es juger Bassi, oh, bazolinga mibali ya batu mama, oza mieux placé te yaya. Oza mieux placé te, nengo zawana, oh nyosa lobi on a yebiete. Na pesi wana message nazo s'adresser na ye. Maman oza mieux placé te. Ya koloba ke ba beta. E kwele Gladys eh. Nicole pona ndimite mutu lokwa yoto ngai pena makamba bongo ngo sama mutu alinga ki akufa. O ka ba we, balinga ki bazala jour wana. Batu banga ki ba wa. Po ngoza facilité na linga ina ibaki a eza suka pe na osuki sa via mutu do ngoza lande jour wana do libeba o kapena do libeba li pordo. Audrey, et kobeba yo oza na position de faiblesse quand même d'être indeko Gladys azaki vraiment na position de faiblesse parce que ba bengi ba koti na katanda ko ba kanginda eloko wana vraiment en tout cas ezo beti sanga motema ya ko kangela mutu na kati ndaku yo bandi ko beta mutu makofa en plus oza yo moko te boza soki 3 soki 4 en tout cas vraiment na ko sa effort va funa luka ndeko Gladys ye moko funa sola na ye vraiment en tout cas makambo e pesi passe na mitema et pesi passe et puis no ko s'adresser na ndeko mobile balbitango bazo BTP bongo ye mobile azana ndako. Bon, selon on est pas rumeur, tous en confirmation en côté, bazolo ba que oui, mobile azalaki na ndaku et tout. Mais tokoki ko confirmer te loko to ebité le vrai histoire to ebi que Eza Gladys Nemta ebi et puis l'homme en question. Biso tozo c'est contacter kaka na ba feu tozo mona ba vidéo et puis ba parler à Batou. Mais le vrai vérité eyebi Michel eyebi Gladys pe eyebi Tonisson. Mais déjà ceux qui sont Tonisson azalaki na kati ya chambre, c'est un lâche. C'est un lâche. Maman ta moi c'est en oiseau lesa yo, moi c'est en oiseau latisa yo, moi c'est en oiseau sala na onionso. Je ne pense pas que pona bolingo ya libala okokondima ko mona babo mamutu. Je ne pense pas. Il était le seul homme qui n'a kati alinga ka défendre Gladys. Comme à Sala qui en c'est que ça va gêner bango, c'est que ba yebani. Et puis la femme demande pardon orgueil hein. Obi mutumo déjà bon je m'en fous quoi. Té tom so ebina en plein en côté. Tom so ebina en plein en côté. Yango azo s'en foudre et tout ça. Mais à mekakoya qui cherche ça à comprendre que avant que tout tom sous l'été chez maboko, bateau baza vraiment mécontent ali kamba sala ki ba bandana ro chez maboko. Peut comprendre que non l'état tom so yana sima. Quand des fois Patrice a embi donc ambulance la police ya na reta mais en tout cas ba o ba omone batal boson de ba chez maboko. Pour aye ba keli kamba sali ezama be peu importe via Gladys amenaka en dehors ya makambo uta ko leka etali biso te biso eloko biso tozo déplorer comment na nidité ya muninga na biso mwasi ko panzelo kololoko ya soso wilki model wana ozu o matisi mususu zongisi eboye peno soka esoki biloko nini wana nde biso tozo linga te ya wana nde toboyi Ok, merci mingi vraiment balobi. Topé sambote na ma copine personnelle Sunita Ikenge, ma copine de moi-même Nicole Nzimba. Wanezo kwa arranger kanga moko ngani na lobby wana camarade nanga na kata Belgique Sunita Ikenge na lobby mama Emily Nzimba ba bien. Oya zoka susu kombonete na kati émission Ondule News. C'est ka katanya so la bien té. So la kande bien. Ozo so la bien to lingima bange belé mena simozo ko pesa té. En tout cas to kati yo. To lobela ka mo boss José Didi Pumba vraiment mon boss yo salike ba fille mi balo ba vanda ba simba lisango donc des fois tes dégâts. Ouais, talaka ye monde ba benga ke l'homme à la peau noire mais à la tête de blanc. Donc il est vraiment dans Moutou nae comme un monteur hein. Dans Moutou nae comme le cola, je sais pas. Le quoi n'a habité, on dirait on zamba sala ki ba mitou ba tunyoso ba rezonaka. Ya yeza ki spécial à chaque na mu pandi et tant comme tout ya boss na Didi Pumba nda chaque pena na kati. Tunaki base. Boss bazaza na bango mais ya au boss mo professionnel, boss mo maïel le candelo. Donc il y a tazola là, cerveau peut m'arrêter tout le temps en train de réfléchir. En tout cas c'est un boss intelligent. Naïbi peut pourquoi na pona ki chaîne donc voilà. Merci beaucoup Audrey. Yango tozo ko baka na émission na biso tozo lo bakaka. En tout cas vraiment tozo pesa conseil mingi na ba mama oboza na poto.
ba mama oboza na poto botala kana biso parce que tozaka biso na biso toza bandeko biso pe toza ba africain bino pe bozaka ba africain ezaka ke bino boza kuna biso toza koto tango yoki likambu ya ndeko na yo luka o vérifier yango bien ozo ba information parce que toza ba magicienne te ndetsinga na vandia naza vraiment magicienne te nazaka simple servante ya Congo France Nicole Nzemba et koza mutu mo pa bandi ko benga nga okotune papa bala te mama tangu yoko yoka luka o découvrir nanu eza ndenge ni Nicole ngande kolo mobali boye boyoka nga soko moni ke na tikite na so continuer ndesima nango ekokosa mabongo trait mais bango ba yoka raté parce que elles ne sont pas sûres d'elles. Au moment où ils sont sûrs na yo oui ba yoka rapasi nga maman nanga c'est une maman qui n'a pas été trop heureuse na libala. A sibisa vraiment ba pure kapena ba pure injustice na part à mobali donc bazo traiter bien tu as tout mais aux ana kimiate pona bambanda et ça exemple déjà à suivre été hein donc ils a vraiment le remoro pas encourageant et ça déjà le remoro ils ont ça la passi donc na coli déjà bongo donc na koka omona te le pleur d'une femme mariée. Wana vraiment sincèrement le pleur d'une femme mariée et ça la anga bienté ben oui na et ça la anga vraiment déranger anga et puis yango bango bazo ko agir bongo parce que bazo le la mingi na mabala na bango non mais justement yango to condamné pe bango Nicole tu penses que pour rester dans le mariage tu dois être brutal tu penses que pour rester dans le mariage tu dois être agressive. Non, mais tu te crées de problèmes. Ba couple le ba divorce to moni comme belé, ba makambo belé comme ko se poser parce que mobali azo comparer siko o ya libanda na o ya kati. O moni différence de comment biso pe batongo to utara libanda to ana bolingwe, to ana makamba be Nicole. Biso basia libando bozo mono bakosa kaka wana. To zana makambo mabe. No soto kui mobali ya bato. Siko mama ba matolo banini ba mama ba bongisa kaka koto ba moni ke e bande ko simba te ba luka ba bongisa otonde. Oui, une vraie femme, une bonne femme avant d'arana kateli bala nyose le kalibanda etala kaete zela oyeroyelo na katandaku eyelo na ndaku oza femme sage oyebindenge nini okomemelango comment tu peux gérer ça pour créer problème te déjà le fait Michel Assampusi Gladys au monite que couple nende comme na problème même si on a ça la semblant Tony bébé bisou l'occulta maman tu as un problème parce que otie mobali non a problème couple na bino eyebani menandenge ya mabe vous avez posé un buzz ou je sais moi quoi. Vous avez posé un buzz. Mais maman une bonne femme à salara makambolo lenge wana te. Moi si ya mayele pe ya botosi o ya bengami vraiment moi c'est libala elle est douce à salara makambo dans le calme. Abengara mobali abengi mbanda et tout. Donc o ebindenge nini ngakutu pona ngakutu mutu nyoso za libanda bala alliance te. Elle est inutile. Aza inutile à cause de la menace pour n'angate Nicole. Moi c'est likangu tant que au monanité osa inutile, osa non moins considérable. Donc on a quoi considérer oté. Mais déjà le fait que paie sa Gladys considération bien que c'était chez toi Gladys c'est qui t'y est pas nayo. Je ne pense pas Gladys soit baké Tony soit marié à l'ingakaya. Bien que c'est que Gladys a fait et zappé ma bé. Et ça m'a bé comment parce que na vie hein photos à la maïele. Tant osa maïele té et ko créer le bon nuit et belé. Genre bazo bengayo oyo ki voit mobalité ba peso rendez-vous par écrit na ena okendete moi si faut za mayele faut za na sagesse donc oyeba est-ce que mutazo benganga c'est pourquoi oyo ki mungongo te Nicole ozo pesa na rendez-vous na mobali na texto non. Avec moi, ça ne se passe pas comme ça. Non, kendete. Donc, faut que la prudente, koyeba, nazo kende wapi qui m'appelle. Et pendant tout ce temps, bobanda kako solo là, au benga pété. Sur au benga banda ko rejeter appel non. Mais pourquoi partir? Il y a deux cartons et neken kaka. Deux cartons et neken kaka. Voilà. Pour un deux cartons de neken, pour un sentiment qui dure que 10 ou 15 minutes. La qui deux cartons et neken. Non, mais c'est un qui tonisson. Donc, à kenda qui joue wana pour akine kozwa deux cartons et neken. Et puis, à Kelanda bilingue, on dirait. À Kenda peu pour na bilingue. On dirait Kenda peu aux sous moi à CP la katour al bosanga kebaksa. On dirait. Vraiment, luzolo lobby. Et ça qui a des cartons et neket. Tout c'est capote toi na candidaté. Tout c'est capote toi na candidaté vraiment en tout cas. Tous en à l'aise photo c'est cannabis parce que
En tout cas, tout ce que Audrey tolobi oyo ya ndeko Gladys tozo lobelango makasi ngapi na kutana nango Audrey na ebisio kaka makam tozo beta liso en tout cas nazo beta lisolo ngamo pe nazo milela na kati parce que na kutana na eloko moko bongo mais nzamba lolo na conseil ba mama na nga pesa nga mama Emily Nzemba motema tous pepele ya mbetolo conseil ba pesa nga toujours yango ndesunga kingai afana ndo tindelo mbongo na lingi wando sala nga boy okangela nga ba photo bana senga papa ali boma na mutuna yo do yo lingi ngai po avo ndo tinda nga bofuna tinda bona moni komeka yango bino mibali pe ya pototo kende to zonga ba photo ngo oyo bino bosenga boliaka ngo to eza pona nini kasi balinga nga tinda pe photo bongo amoni o ça me fait du bien roya Kinshasa impuissant siko bozara ezaka pe nini photo do olingo intimider bato na ba photo tango to roya na Kinshasa comme kima okomi ba réseau kili ozano impuissant oui tozo mona ba bato ebele bazolela biloko wana nalingaki mobali nanga na poto natindaki ba photo atindaki afutaki billet ayaki awa boy o comprendre donc tango roya pe awa boy o kaka ya na zena mobali na masolo tozo kape kili o ya pe ro selo est-ce que ba photo ngo papa bosala kana ngo nini boza na respect ya banzoto abasi bozala na respect yo mwasi obalo chena ndako soki aza adekonaka mobali muso asengi photo yo kosepela nango okosepela nango pona ni respect e komi kosila na nzoto ya basi o toza bana na bino bandeko na bino toza nyoso pona bino boza kaka wana photo sexy donc mibali nyoso ya poto watinda ta difwa na ekomika photo mama ngaku tunaloba yango deja natinda photo et pas mobali o ya ngai et puis mobali pe nyoso te na yebi ba oyo natindelaka na yebi ke oyo aza mobali na nga oyo aza bandi na nga oyo toza na monda TVT oyo toza na monda boete ye oyo nyoso message pe na o passer parce que chaîne na biso déjà eza chaîne mo etala ma partout eza chaîne na munene nazo lancer message na mibali nyoso oyo balobaka photo nga déjà bocha croire omoni oyo akosepela na ngai natindele omoni photo na nga na WhatsApp ekoki o tinda photo boye mais ba photo mo pe to traitaka na biso yango to traitaka yango na posa photo na yo zo ba ko traiter yaza na posa photo no tindela e ba poitrine na yo tindela e méditer na yo to traitaka yango ba photo shooting ya bandenge nyo ceci ebimi soko za na posa nango yaka bomona ngo en live Nicole est-ce que photo vraiment iko sala na nini sacré yango zolukela biso problème na basi na bango yango zolukela biso problème raison na bon seki téléphone raison na bayiba kinga téléphone mais na place au sambwisa nzoto ya mwana bato mais yaka sokoza ya solo na posa nango kanga motema yaka komona ngo fi azana e facile ako s'emporter na ako céder facilement c'est bon on pas ça difficile ata boy na pe problème ezate kande na hotel koloba liboso oko zo pe problème na mutute oko silikela pe mutute parce que nzoto za ngai moko ali kamba photo pe na pona mibala ya poto soko za vraiment na bolingwa mwasi considéraka mwasi yo zolinga o senge photo te osenga ete neti nga kutu nazolo ba wana ezo ko engager kanga Nicole na lobi boye ba papa en tout cas bo batela ba mama ndengo zana soko lingo poussa na pembe na ngai en tout cas soko ye na ideka ya photo potindela ngambongo koyate po soko zaka na ideke photo pona malo pona ngo nazolo ba bozo mona nga déjà soko naza mula yobe naza mukuse de choses mona nga makamteza lo avant na ndotini lo difa nanga na lingi photo na lobi yango bien koyate parce que toza ba chrétien net nga naza chrétien donc na osala ngo te po na personnaire église na ngai te Betsaïda na Paris eza na Paris na masina pes na prière pe ezali donc na lingi te nazo profiter na occasion pona ko saluer pasteur nanga Kali parce qu'on a moi la borne et puis on a un père spirituel on a landela matin midi soir matin vraiment ngomba mi pour na ba sujet nanga donc on a vraiment un nzambe pasteur Joël Makoba mon pasteur mon père spirituel donc tasel nga mo ba suivi donc ndeza na taboye na moya taboye na butu e boko kate na moyo so na ona nda bitumba makofi boye na zali na ndenga butu pena donc oka pena ba mama na ba ninja spirituel donc batu pena ba bunda batala te donc boko kate déjà nakutana na likamwa bon ah waouh, tu as une belle poitrine. Ah non est-ce que abandonne à bongo azolu la poitrine et après comme ça c'est pas du chirurgie. Maman, est-ce que ils ont ma belle no chaka chiffonté ou chaka ba plastique té la qui sanan. On a stratégie papa non la sauté. Eza chirurgie on imite m'en fou. Eza pe original on imite m'en fou. Eza ya ngai moko. Waouh.
en tout cas maman na kishesa pe babiloko wana comment hein est-ce que c'est yo moko donc bazo ya na ba stratégie moko na zo biso e ko suki so mutema ozo tala bo libele na yo moko mais mutu moko azo tshelo yango duti po me moko atina suko la kisa na kola kisa te désolé bisou bye pena pona batabongo. Voilà, Tolobi, désolé vraiment en tout cas. Notre illusion lobi bisou bye. Maman et maman boyka na Congo France bokoka. Bokoka te Congo France nde makambute. Balobi Congo France mikolo ndule news à Nicole Nzembaye yo ha. Bokoka te papa bo vanda kimia. Bo me mama ya pio bo lala ba pongi bo lota bandoto di boss José Didi Pumba. Vitesse à fusée. Wana Audrey nga pena lobby en tout cas nakutani pena ka na quartier place to vendre na lemba terminus ya biso ba photo circula ki na lemba terminus il paraîtrait fille ou l'autre fille au fille ba tiaki ba photo na ye na fille a poto bazala ki fa ba yebani na lemba ti mobala linga fille wana kuna ake poto ba yebani bazaka de bambanda na kishasa ba bunda siko fille akomi na poto akoma na mobali ti siko mobali na o kisasa bazongani o kisasa senga kimbongo pa mobali ebisi etinda photo fille azo sala photo video azolela pona mbongo kaka na to so botala ba video yango pona mbongo kaka na sengi yo fona sa elo video boye na kozanga o peto wana ngona kisasa mo yango tika bazo finga biso batongo pe ya poto abandi kolongola bilamba sali video eke minute vidéo zongi et circuler dans les réseaux sociaux mais mobile à lobby qui a demandé à lobby que yete et ça il paraîtrait moi si na yé tant y a tiki téléphone moi ça tali ne moi ça y ko découvrir bloc bon moi ça lobby lokola yé nanga na kisa na ko sambu ça y en tout cas et pesa qui passe fi alela et pesa ka mikolo banda qui vraiment ko bimate parce que zaki lemba na lembeza na venu o elandi biso na kif avenue elandi kif donc na avenue elandi kuna donc et pesa qui vraiment passe. Ah bon, Nicole, car justement, ma caméra est en tolobela. Et ça a passé. Batu bazana conscience te, hein. Conscience c'est ça na bisoté. Ce qui vraiment to comme une conscience. Tout et ça fera partir pe à évolution à Congo. Donc tout ce que la karatende to lobi que non papa Félix Tshisekedi azo kalo Chilombo azo ya kobongisa mboka non. Biso moko pe congolais toza wapi tozo kende wapi niveau na biso et intellectualisme makanisi na biso façon de voir des choses et de réfléchir eza ndenge nini pour le président asala nyonso babiloko wana eza lokumu mboka te surtout za na pour ça ndenge lelo lisola Gladys nazomona ti ba ivoirien ba comme sel ngo ba comédie na ko seka na ba nani ba camerounais ba si ba zui yango e nga ozala bien so que zaki ba ola ki s'attaque non mutu moko boye a monter loko moko ba bien za congolais e linga ko ozala bien so que zaki loko moko ya makasi ya bien ya motuya ya mboka salami ebimi libanda nde batu bazolobela bongo e nga oza kitoko mais sexe ya moi cité ozomona ba bloko nyonso tozo ba ezo pesa lokumu te immaturité surtout na mibali eza ekomi makasi donc mobali lelo azomona sexe à moi si spécial tina niveau bokomi ko violer na babana na bino moko bokomi ko violer na bana batu bomona ba sokola ka mitakala na mapangu pona nini nebite bozomona sexe ronde ni ata mukusango ya bino ata ba kita matango bokomi ko mela ata ba kimbiolongo bozo bukutaka butu moi siko na babana nzoto batu yaya. Sexe est extraordinaire les sous-soutés. Sexe est à la sous les lots tabouté. Sexe est sous les lots spécialité. Sexe est spécial ya moi soyo bimakanaye. Ya moi soyo kushara oyo longola bilamba. Sexe ya moi c'est moninga spécial pour na yote. Et ça spécial pour na mobile na yemoko. Les lots comme ba publication au mona kaka nzota moi c'est atinde lo kaka photo azongisa bo spécialité ngweza wapi. So vous avez posé mon sexe ya moi si oluki ba obeti ba site ya ba porno comme na ba chaîne oluki ya moi si oyo za la posa image hein oyo za ngo posa so linga poitrine te so linga moi bombe so nyoso yo lingaka obeti na ba chaîne par-ci par-là ezali oluki na yo moi si oya guna yo otali ata film pornographique na yo nazo conseiller on ba touté parce que spirituellement ezamabe mais na pla bandokyo bazana posa ko monaka ba photo mitaka la bato po ba sambwisa bosala kata bongo moi soko lingaka moi si lokola Nicole kaka ndenga za boye azana richesse na ya poitrine pe kaka boye moi si ya bois noir à black line boye kaka ndenga za na vrai chéri boye elamba na elamba oluki kaka boye na ba site ya ba pornographique romona otali na yo olongoli souci ya Nicole ke otinda Nicole atinda photo
Donc voilà un peu. Eza mabe ezo sala pasi makasi komona que ba mibali bazaka na posta to tindela bango ba vidéo to tindela bango ba photo. Audrey na kati oteka ndongo lobi ke mibali vraiment tout que comme lokola envoûtement na koti pe moi moke na likambango surtout na ba mboka ndeti ba bango kuna kana ba potongo to sozo simba mingi. Ba lobi 4000 wana zaka na bango wana sali boye. Donc maman soko koti balo ye na mwana mwasi pembe na papa o balikeba. Ah, ndeli kambozo ça peut passer en wana ndenge na utuko landa pe lisolo mon témoignage mon lobby papa a violé mwana na ye donc ezo ça vraiment pas si biloko wana eza envoûté mais ça biloko mon photo temela on a ba prière vraiment kuti teto zaina on a sujet na biso lelo vraiment en tout cas to lobby to pesi mitema batu pas cité to lobby pe to fingité ndeko na biso Michel to fingi yo pété en tout cas ceux qui to moni que to lobby no ma be vraiment en tout cas okomeka ko limbisa biso parce que et sali pasi parce que ndeto vandi botoza ba mama toza vraiment ba mama nyonso tanga moni balobi muta liboma ya mwasi ya mobali akoko longwa kuna ayeti koto nyonso soki bandi sika ba papa bandotalaka mawe azwi libome mais liboma ya mwasi soki bandi sika soki longika kuna bamona kati blamba banimbango mapute ko bima bitambala bazolanda pona nini po valeur moko nzamba pesa biso na nzoto na biso bo mwasi pouvoir moko za na sama ko na biso bo mwasi tolinga te bima pa mpamba. Tango ebimi epesi passe tango ebimi esui ndeti ngana monyango bana ville do nayoki motema bato wana basala ba machine na ville mutu nyonso aza na ngo ya nini Gladys yango ya entina de do nayoki passe ndeko Michel en tout cas vraiment oza vraiment mwasi yoka passe ya bo mwasi mbala ya sima soko ki mobali na yo asali so eloko bongo ko sala yango te parce que lelo yoko ko sala yango lo pe ekokwela leki na yo ozana famille et qu'on peut quoi lande comme susu kuna ya yo oyoka ndenge nini ndenge famille Gladys lelo ba yoki na quartier ata Gladys ko loba mais ko za somo et ko za ka souci ko za ka passe ata to bi mu no makasa ngo mais azaka nan na minute ana soni Audrey mo bambote na bayo ayo. Bon justement to ça l'émission na biso ba o nyonso vraiment ba sepeli na ngote ba propos te tenir et engager d'abord bisomoko et puis ba excuse vraiment ceux qui t'ont blessé bino ou bien ceux qui t'ont qui non moi likolo mingi en tout cas ceux qui peut te tangi ba comme mususu bo tabou ezate to fingi pe mutute to pesika to betika juste li solo to lobika juste ba fait o eza réel o biso to moni donc bo limbisa na ba o non so ba rozala blessé pe dessus l'émission oyo ba conseil na bino ezala bien ngakutata bo fingi na bino ngala ba commentaire etala na ngate po moni kane na vandi boy na latika boy ndeka na ka boy na mabe na ngai na kitoko na ngai na nyonso na nga nazaka ka Audrey luzolo 3 fois sucré moi ça l'équilibre ça la sauce on elengi donc muto changeant ngoti do baka ngamona longola kombona muto changeant ngoti do ato fingi no ngai ezo engager ka yo moko ponga na changer na nga te mobali na nga pa boy nga pona ya ngoti donc désolé pour la batune so basala ba faux compte Nicole bato wana baza makasi na sala ba faux compte ko finga en tout cas bwana bino ba lâche kaka po bobimisa na bino ba vraie identité na bino te donc to landara bino te mingi po bwana bino vraiment en tout cas moi ba sonner Bambote nangai déjà na opesa na boss nanga Didi Dipumba hein l'homme à la peau noire mais à la tête de blanche donc il est vraiment des somo pena babi il pena li pona boss penza babi somo veut dire canon bacha ba pétard somo grave donc kitoko na pesi ya Willy Musheni code d'amboka ya Willy Musheni code d'amboka balobi code d'amboka nde makambo ya Willy Musheni code d'amboka ba salutation na yo ya choisi matata batumsu babwaka ya choisi Nicole Baliana ata di franc na été menga na bwaka ya choisi matata pona lia ya je suis précieux vas-y parle moi je suis un homme trop occupé parle mon appelle pas si moi deux feuilles mon boya sika penezo ki sa penza ya choisi matata bambote na yango wana na lobaki déjà pe 2019 bato babenga bato na ba WhatsApp batu utilement mabanga vomé eza na ngote po bokaba na bino tengane na vana nga boyena na nga mwasi ofelete na linga na nga mbongo mingi mabanga vomé eza te na baki 2019 na obanga na obwaka ka bato na liaka bato ata ya mbongo te mais ata ba conseil na bango pe sunga nga lokwa grande sœur na nga déjà partir Matadi et Frazi Minuku la douce BM Rifram la douce BM grande sœur na nga so moni okumisi nzambe bassin balobi madon fille moko ataya
yama grave dans la Kardashian na matadi anazo ça peut moi fierté à culture congolaise hein au bukande baba so pombo ye ba vraiment une vraie femme africaine faut ta la sima faut ta liboso en tout cas merci beaucoup na ba o so balandi déjà Marcel na INSS wana Marcel Mazamba beau-frère na motema ya Sylvine Toumba Mayaya chérie Gracie Lange na petite sœur moko yeso abandi mambanzamba wa ata mili mongo lataki ondeni ko bongola mutema Gracie Lange mfibudulu déjà à partir à Mwanda sans oublier caméraman na biso ya Bogar monteur lelo fait musaki caméraman lelo sali musala ki caméraman maza monteur ye penande GT Christian babi ana taya ya za na taya ya nani ya nani joueur nga préféré na lingami Ronaldo il est vraiment Cristiano Ronaldo hein c'est comme ça il m'a ba na taille moko et puis sans oublier hein na lingaki na bossa na mutu mona koki o bossa na te René Makondele l'homme au pied intelligent l'honorable de tous les jogo vient na jogo na biso ya mboko yo René Makondele il est vraiment mon komboka na nga pena donc munyanga ka loko ngai mama biso ba Kongo to pesa mbote ndenge nini vraiment tout cas yo biso yeyo banyanga ya solo balobi to tombola ka ba Kongo ya na basi ba Kongo vomeza na basi biso banyanga biso yeyo babi botama munyanga yo kelengi moi aussi je suis munyanga mama biso to commande nini ba koma to pousa mo émission balobi oh non bambangala bakumisa pe mingi biso ba Kongo pe to bimi to na vitesse babi mungala en tout cas na fingi bino te respect na bangala mais babi bokoma olia la bino ba fumba biso ba Kongo pe nande to zupe na valeur ambisa ma yango bino bo na banyama zamba ngo bino bo négliger to lobi tsakamades en tout cas vraiment wana ezakara biloko ya munoko mboka na biso Nicole merci beaucoup vraiment merci na batu nyonso o balinganga botala nga pe na Congo France naza juste venante na uto bandaka na mingi te naza débutante mais déjà ba conseil na bino zo sala que chaque fois tozola muka moi musala ezo changer tozo mekampe ko bakisa susu moi ba savoir kaka ndenge ezalaka en tout cas merci ba o na bwaki bango te non Reine zone de maman bonheur camarade nanga yaya tabalobi ataba matata ba kitsa taba mi baki ba setel ba mi chene na ba kulusu ya reine zone de maman bonheur fille à boya hôtel manare azo transport reine zone de maman bonheur en tout cas mastanangai na pesi meta princesse motema ya Selemani Daki JC un grand douanier na mata douana déjà tozo moni na kota ba lufu mikolo yo merci beaucoup na batuna so balanda kinga na lobi. Bisous, bye. TV Zangonga, vraiment, en tout cas. Tozuli sango pe tolobinga ipe Nicole Nzemba na pesi mbote nanga kaka na mama chérie mama Emilie Nzemba motema ya tous pepele ya mbeto babi mama sociale mama moko mama ya bane belé doki mutukuta koboya zate parce que bana nyonso bayebi mama Emilie Nzemba motema ya tous pepele ya mbeto mama babi to sakande tolobaki to sakande tolobaki balobi jogo na biso René Makondele nzoka ndoza mutamboka na biso yo pena munyanga solo nga pena munyanga solo mongolu wala pena ya mboka pena ya Bakongo wana vumana to bosanité ba biso ki okatani luka Nicole Nzemba bosa la réconciliation parce que na lobaki na kobwa kaka lisusu ba mabanga ya ba ofele mon boss José Didi Pumba mabanga yo ofele na lingi lisusu na site eza site munene avobi mafo pesa ka bambongo fo solo laka donc il a préféré na boire ka maman ba oya sika boya bokota Nicole pardon na bosani télé ki nanga ingénieur babi yepe mutu donc mutu maïle fort donc là c'est mon frère vraiment ya kati ya famille Arnaud Nzazi déjà à partir ya Kazangulu wa ya Lukala plutôt déjà na péage wana Arnaud Nzazi bambote no wana voilà wana pesi mbote na moi sa pembe na Sinzemba ma petite sœur propre na pesi mbote na Sinzemba Sunita Ikenge OK tolobi bye ciao Congo France Bisona bango bango na biso bisona bango ikara mulai France.com
site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko. CongoFrance.com